Botika ngai nakoka natanga na mokanda ya Nzembo 12 to 12, Psaume 12, liboso tokoka kobondela. Liboso totanga Psaume 12, totanga na mokuse. Tata na biso ozali likolo, biso tozali kosenga lipamboli kouta epai na yo. Yo koka kosolola na biso na nzela liloba na biso, olendisa biso, opesa biso makasi mpe otonga biso. Longola oyo nyonso ezali kai na mokano na yo te kati na biso, mpe pesa biso oyo ekoki kotelema na liboso na yo. Pambola biso lisusu na pokwa oyo, na nkombo na Yesu, amen. Na Psaume 12, Nzembo 12. Viens à l'aide, ô Seigneur. Yawe, esalisa biso. Car les hommes Bato ya bosembo bazali lisusu te, bato ya malamu bazali lisusu te. Des hommes. Verset 3. Verset 3. Moto na moto azali bobele kotonga baninga. Babimisaka maloba ya kitoko, kasi bazali na mitema mibale. Verset 4. Verset 4. Oh, que le Seigneur détruise Yawe, ekangisa bato ya lolendo minoko, baoyo babimisaka maloba ya kitoko. Qui parlent Balobaka ete tokolonga na minoko na biso, toyebi. Qui disent: par notre langue, nous sommes de puissants. Balobaka ete tokolonga na minoko na biso, toyebi koloba, nani akoki kopekisa biso? Qui nous maîtrisera? Nani akoki kopekisa biso? Maintenant, le verset 6. Verset 6. À cause de l'oppression. Kasi Yawe alobi: sikoyo ngai nakomimonisa, nakobatela bato na ngai ndenge bazali kosenga. Dit le Seigneur. Nakotala bato ya mawa oyo bazali konyokwama Le désir. mpe bato bakeleli oyo bazali kolela. Les paroles du Seigneur sont Maloba ya Yawe ezali maloba ya polele lokola wolo oyo bapetoli na moto mbala 7. Verset 8. Toi, Seigneur, tu, Yo Yawe, obongolaka maloba te. Tu nous protèges. Obatelaka biso ntango nyonso Race. po tokwea te na maboko ya bato wana ya mabe. Contre les hommes sans Dieu. Pamba te bazali kotambola bipai nyonso, bazangi Nzambe. Tout autour, parce que la méchanceté s'épanouit. Makambo ya mabe etondi na kati ya bato. Où que l'on lise les psaumes, ils sont si actuels. Ntango tozali kotanga banzembo, ezali oyo emonani te ezali lokola sikoyo kobika, tozobika yango sikoyo. Parce qu'ils sont coupés et ciblés sur l'humanité. Mpona yango ezali kotalela mokili mobimba Ce qui l'entoure, mpe baoyo nyonso bazali zingazinga na yango ce qui doit être traversé ici. mpe baoyo nyonso biso tokoleka na ntango oyo. Dawidi mpe basali na Nzambe mosusu, bango balekaki na mokili oyo mpe bango bamonaki makambo ndenge na ndenge. Ils ont exprimé ce qui les animait. Bango Ils sont venus batatolaki baoyo nini bango babikaki leur Dieu et le lui ont dit. mpe bayaki epai na Nzambe na bango mpe bango balobelaki bango, balobelaki ye. Les méchants, Na ntango na biso mpe bato ya mabe, bato bazangi Nzambe mpe baoyo bazali na lolendo bazali kotambola motu likolo mpe bazoyeba te epai nini na mbango bazali kotambola, bakoki kozoka. Ici, toi, Seigneur, Ekomami ete awa, Nkolo, tu les garderas fidèlement. Cela se rapporte Yo aux paroles du Seigneur qui sont okobatela liloba na yo Tu les garderas na bosembo, mpona ete maloba na yo ezali peto, okobatela yango na bosembo. Oyo ezali elike, elaka moko ya malamu. David a exprimé sa confiance Dawidi ye alakisaki elikya na ye epai na Nzambe. Les paroles du Seigneur Maloba na Nzambe sont des paroles pures. ezali maloba oyo ezali peto. Tu les garderas. Na verset 8 balobi ete Nkolo, yo okobatela yango na bosembo nyonso. Tu nous protégeras. Yo okobatela biso. Dieu fait les deux. Il tient ses promesses. Nyonso mibale, ye azali kobatela bilaka na ye mpe ye azali na biso. Ce verset aussi, le psaume 12, toujours le verset 6 maintenant. Na psaume 12, na verset 6, ekomami ete: À cause de l'oppression des faibles, à cause des soupirs des Na pauvres, ntina ya kolelaka na bato oyo bazali konyokwama, ngai nakotelema, dit le Seigneur. Ye yango elobi Yawe. Et j'apporterai le salut à celui qui le désire. Ngai nakopesa lobiko na oyo azali na yango bosenga mpe oyo azali na posa na yango. Nous crée le salut. Tika ete Nzambe apesa biso lobiko Le salut. Mpe apesa biso lobiko. Qu'il fasse preuve de miséricorde. Akoka kosala mawa na ye mpe akoka kosunga Bénisse. mpe apambola biso. Il veut venir en aide. Ye alingi koya kosunga baoyo bazali na bolembo, baoyo bazali kolela, Soupir. baoyo bazali kolela. Car c'est ainsi dit le Seigneur ici. Mpo nete yango nde elobi Yawe na psaume 12 6: Maintenant, dit le Seigneur. Ngai nakotelema, yango elobi Yawe. J'accorderai le salut à Ngai celui nakopesa lobiko na oyo azali kosenga ngai, désire. oyo aza na posa na yango. Dieu et ne désirerait pas Nani akoki koya liboso na Nzambe mpe akolinga te ke aya akobikisama to babikisa ye na nzoto to Nzambe asunga ye ou bénéficier d'une bénédiction to quelconque? ye akoka kozwa lipamboli moko buta epai na Nzambe? Nkolo alobi ete ngai nakotelema mpe ngai nakokela oyo ezali lobiko. Premier verset Oyo verset ya yambo nous incite également à nous examiner ezali kosenga biso tokoka komitala liboso na Nkolo, Il n'est pas toujours juste mponi ezali kaka sembo te d'écouter la parole de Dieu ya koyoka liloba na Nzambe en ne pensant simplement seulement qu'aux autres. wana yo ozokanisa ete ezali mpona bamisusu. Laisser parler les choses qui Ebongi sont toyotika ete liloba ekoka koloba examinées makambo oyo ekomami, mpe yo mitala liboso na Nzambe soki ete oyo nyonso to ekomami ozali malamu, bien s'applique à nous. mpe yo okoka koyeba ete oyo ya malamu yo ozali kobika yango. Lettre, Dieu seul le sait. Ezali lolenge wana, mais Nzambe ye moko nde ayebi. Na psaume 12, na verset 2: Viens à l'aide au Seigneur, Yaka kosunga biso, Nkolo, mpo nete bato na sembo bazali kosila, mpe balamu, bato oyo bazali kobika na yo, bango bazali lisusu te. De fidèles dans le pays Na mokili, kaka bandimi moke nde batikali, craignent Dieu, baoyo ya peto bazali kobanga Nzambe mpe bazali kondima liloba na ye mpe komipesa epai na ye. Sur le grand chemin. Oyo ya bato ebele bazali kolanda nzela ezomema na kokweya. C'est la fausseté qu'ils disent chacun. Ezali maloba ya lokuta moko na moko bazali kosolola. Lèvres flatteuses. Bazali na maloba oyo ya kobimisa makambo ya sukali, mitema mibale ezali kati na bango. Parmi les croyants. Yango mpe ezali kosalama katikati na bandimi. Bango bazali na maloba ya sukali, kasi mitema na bango ezali mibale. Exactement où l'on en est, Tozali koyeba te ozali kobika na nani. On le ressent. Mais na suka kaka okoyeba yango. Mpe na verset 4 elobi ete: Que le Seigneur détruise Tika ete Nkolo abebisa oyo minoko nyonso ezali koloba makambo na sukali, avec arrogance. lolemo ezali koloba na lolendo. Demandons non pas que le Seigneur détruise les Biso tolobi ete Nkolo akoka koboma bato te, kasi akoka kolongola ezali kati na bango ya mabe, ne leur appartient pas. oyo nyonso ezali ya mabe kati na bango. Grande différence Ezali na bokeseni monene entre croire que Dieu a condamné le péché koyeba ete Nkolo ye il a condamné le pécheur. alakeli Dieu a expié le péché masumu mabe. et a Nzambe ye alongoli masumu mpe alimbisi mosumuki. voir les choses comme Dieu les voit. Ebongi na biso tomona makambo lokola Nzambe azali komona yango, mpe biso tokoka kondima lokola yango ekomami, na ntina ete yango ekoka kopesamela biso. Soki biso tokoki kondima te lokola likomi ekomi, wana biso moko tozali komikosa mpe tozali kozanga oyo Nzambe abongiseli biso, mpe wana biso tokozala na kati ya makambo wana te. Bato bazoloba ete lolemo na biso, abete na nzela ya lolemo na biso, biso ozali kodondwa, mpe monoko na biso tozali kosala ete toloba oyo biso tolingi. Ebongi ete monoko na biso eloba, ezala na disposition ya Nzambe. Soki biso tokoki koloba na solo ete Nkolo nde alobi na biso, lolemo na ngai, mbebo na ngai nyonso tu ezala mpo na Nkolo. Nazali kokanisa liloba oyo elobi ete o Polo alobaki na Baloma. Na ntango ngai nazali kotanga makambo oyo, na nzela ya langue na biso, tozali bato oyo bazali mabe. Polo alobi ete ntango nazali koya epai na bino, ngai nakotala maloba na bino te, kasi ngai nakotala oyo ezali nguya kati na bino, mpona maloba na bokonzi na Nzambe ezali kati na maloba te, kati na nguya. Na 1 Corinthiens 4 na verset 19. 1 Corinthiens 4 na verset 19. Yango nde ezali mpe posa ya mitema na biso, tokoka kozala baoyo bazali bilobaloba te, to bato oyo bazali kokanisa ete makambo ezali kobima na monoko moko ya sukali, koflate baninga, kasi Nzambe nde akoka kozala azwa bokonzi kati na biso. Ezali mpe na baoyo bazali kokanisa ete bakoki koloba, ezali nde na monoko na biso, biso oyo tozali baoyo bato na makasi, bango bazali toujours kozwa kaka raison ntango nyonso bazali koloba. Bango ntango bango bazali komoloba, bakanisi bango baza kaka kolonga na nyonso. Kasi na sese moko ya kala elobi ete oyo azali koloba ye nde azali na solo, ezali ndenge wana te. Ebongi na biso tozala koyeba ete ebongi ete moko na moko na biso azala koyoka mingi, kasi koloba moke, mpe kozwa kanda mbangu mbangu te. Jacques 1, 19 na 20. Mpona ete kanda ya moto ezali kosala bolamu te na miso na Nzambe. Ezali te baoyo ya mabe te nde bango bakoki balongwa na mokili te, kasi moto na Nzambe esimba balolemo na bango mpo babongwana, mpo nete bakoka kosalela Nzambe, Afin qu'elle puisse, pardon, être au service de Dieu. na ntina ete bango bakoka kosalela Nzambe na monoko na bango. Baoyo bazali koloba ete ezali na ntina minoko na biso, biso nde tozali na bango, toza na nguya. Eza na bato ya ndenge oyo, epe ezali na bato mosusu, bango bazali kofungola monoko na bango mpo ete Nzambe atondisa yango, bapesa yango epai na Nzambe, na ntina ete yango ezwa epesa masanzoli mpo na Nzambe. Balobi ete monoko na biso ezali mpo na Nzambe, mpe motema na biso ezala mpo na ye, ezala oyo na sembo, mpe monoko na biso ezala mpo na ye. Mpe oyo kotango ya suka, tokoki kotika yango te eleka obe ndenge wana. Bango moko bazali koloba, nani yango akodondwa likolo na biso? Psaume 12 na verset 5. Ezali na pasi mpo na oyo aza koluka kodomine baninga, ye aza na matoi te, mpe moyen ya kodonda likolo na ezali te. Awa ekomami na verset 5, ekomami ete bato oyo bazali koloba ete, Psaume 12 na verset 5, na nzela ya monoko na biso, biso ezali bato na makasi, mpe monoko na biso ezali kosala oyo biso tolingi, nani yango akoki kodondwa likolo na biso? Kasi ezali kaka moko akoki kodonda likolo na bato nyonso. Ezali Nkolo na biso mpe Mokambi na biso. Biso ozali na ntina moko te tokoka komiteyateya to todondwa likolo ya baninga te. Moko na moko amitala katikati na ye na ntina ete ye akoka kotelema malamu liboso na Nzambe. Moko na biso akoki kokanisa te kati na ye ete mpe alobaka, Nani yango akoki kodondwa likolo na ngai? Wana te. Biso totelemi, tosangani liboso na Nzambe. Ezali moko te akoka kolakisa nani ako ndenge nini akokamba moninga, kasi Nzambe nde ye nde azali molakisi na biso nyonso, mpe ye azali kolakisa biso esika nini biso tokoki kovanda. Wana nde na ntango wana ekokomama, ekokokisama oyo biso tolobi awa. Maloba na Nzambe ezali maloba oyo ezali sembo. Nkolo, yo moko okobatela yango na bosembo, mpe yo okobatela biso na nzela na bato oyo ya mabe ntango nyonso. Ye akosala yango. Ye alaki yango. Biso tozali kozongisa matondi na Nkolo mpo na liloba na ye ya bule oyo biso totangi na poso oyo. Eza na maloba oyo te biso tokoki koloba yango koleka ntango biso ozali kosolola ntina na ngolu na Nzambe mpe na ntango oyo na nzela na lolenge nini ye azali kosolola na biso. Etikali na biso eloko moko ya kosala kaka ya kozongisaka matondi epai na Nkolo mpo na ngolu oyo monene mpe bolamu, mpe tokoka kotalela ye bilongi na biso, totalela ye na ntango nyonso. Amen. Moyembi moko alobi boye, alobi ete na komekama nyonso, Nkolo, yo moko kaka nde ozali komema ozongisa biso na ndako, kaka yo moko Nkolo. Moko na moko azali liboso na Nzambe na ye, mpe ye ebongi na ye akoka kobika libiki ye moko na Nzambe. Kobika libiki na Nzambe. Tika ete Nkolo akoka kotia kati na mitema na biso libondeli moko, koganga kowuta na elimo na biso, oyo ezali kokende kokoma ti na kiti ya bokonzi na ye, mpo ete ye akoka kozongisa biso eyano mpe akoka kopambola lisusu na pokwa oyo monoko oyo bambebo oyo ekosolola na biso, na ntina ete biso nyonso kobanda na esika oyo tokoka kozonga na kozongisaka matondi, totelema mpe tobondela Nkolo apambola biso. Tata na biso ozali yo likolo, nazongisi matondi kouta na motema na ngai mobimba mpona ete yo ozali katikati na biso. Tozongisi yo matondi mpo na liloba na yo ya monene ya bule. Na kati na yango biso ozali kotala lokola na talatala moko mpo na tokoka komona epai nini biso totelemi. O Nkolo na biso, biso totelemi liboso ya elongi na yo lokola bato, bato oyo bakoki te, Nkolo, baoyo basali mokano na yo te. Yo okoka koya, Nkolo, kosunga biso na kokweya na biso, na bobungi na biso. Yaka mpe longola oyo nyonso ya mabe na makanisi na biso, na misala na biso, na maloba na biso. Nkolo, longola nyonso ya mabe. Biso tolingi tomoni ete liloba na yo ekokisama, liloba oyo biso toyoki, ete biso tondimi ete mpe tozali komema yango na mitema na biso. Nkolo molengabi, biso nyonso tozali kosenga yo okoka kozongisa eyano, okoka kozongisa eyano moko. Comme dans un résumé. Na bokuse. À cette génération. Na oyo biso ozali libota oyo tozali kobika. Nkolo, tosala makambo mosusu ya sika ekokisama lokola ekomami na kondimama na kala mpe na kondimama na sika. Yo ozali Yawe oyo na ntango na kala, mpe lelo oyo nde Yesu Kristo. Tozongisi matondi na ntina na yango, oyo azalaki monene. Lokola biso tokozala bato na esengo komona nguya na yo emonisama kati na biso, wana biso tosali ata makasi moko te. Nkolo, kokisa yango mbala lisusu lokola yo osalaki yango na ntango ya bantoma. Sala ete bikamwa mpe makambo minene ekoka komonisama na manzela na baoyo nyonso bazali komema liloba na yo, lokola kokokisama ya liloba na yo. Nkolo moliyengebeni, biso toyoki makambo ebele mpe tozali kozongisela matondi. Nyonso wana ezali kobota katikati na biso mposa ya komona ete yo nde ozali oyo asekwa mpe oyo azali na bomoi, Mobikisi malamu. Limbisa biso epai nini biso toyokisaki yo mawa. Yokela biso mawa, tika ete kanda na yo ezala kati na biso te, kolongwa mosika na biso te. Kasi tobondeli yo, Nkolo, ya katikati na biso mpe okoka kosunga biso, otondisa biso na liloba na yo mpe na molimo na yo. Nkolo moyengebeni, tika ete bimbebo na biso ekoka kozala baoyo ewuti na motema moko ya sembo, mpe tokoka koloba oyo esenga biso toloba. Ebongi na biso ete tozala baoyo bazali komipesaka raison, kasi biso tozala mpona koteya liloba na yo kokaka na bosembo. Nkolo, biso ozali kopesa yo mabondeli, bosenga ya bato mpe mabondeli na bango. O Nkolo, ozongisela biso eyambo na ntango oyo na bokuse nyonso. Monisama, Nkolo, na lolenge eleki mayele na biso kati na libota na yo, na ntina ete moto moko te akoka kotuna, akoka koloba ete Nzambe na bango azali wapi. Nkolo, omonisama ete yo ozongi katikati na Siona, na katikati na libota na yo, mpe yo otie efandeli na yo. Nzambe moyengebene, tozongiseli yo matondi mpo na bandeko na biso nyonso baoyo bazali komema liloba na yo na motema moko ya sembo. Tozali kobondela mpo na baoyo nyonso, baoyo nyonso ata bakweisami, baoyo bazongi nsima, batiki liloba na yo mpe bazali kobunga na ntina na yango, mpo nete bango babwakisi liloba na yo. Kono ezali mayele na biso te, boyebi na biso te, mposa na biso te, kasi ezala ete totelema kaka na liloba na yo, mpo na moto ya ndenge wana nde akokoma ti na suka. Na ntina na yango tozongisela matondi, mpo nete yo ozongisi biso na boyokani na liloba na yo. Aleluya! Tozongisi yo matondi kouta na motema na ngai mobimba mpe na elimo na ngai mobimba. Mosakoli na alobaki boye te: emonisemi oyo eleki monene ezali oyo ya komonisama ya liloba. O Nkolo moyengebeni, nyonso eza na suka, kasi liloba na yo ezali kobika seko na seko. Nzambe moyengebeni, yo ofungoleli biso liloba na yo, yo ozali kati na liloba na yo, mpe biso ozali kati na liloba na yo. Tika ete boyokani moko ya lolenge oyo ekoka kozala ntango nyonso, Mpe makambo minene ekoka komonisama. Biso ozali kotia elikya na biso epai na yo. Tondimi ete biso yo okoki kosala koleka na oyo biso ezali kosenga yo. Bosengo tozali komema yango na ntina na yango, tozali komizongisa epai na yo mpe tozali kosenga yo ete yo moko otya boyengebeni na yo, yo moko okoka kokamba, na ntina ete mokano na yo ekoka kokokisama kati na biso. Awa mena tokomi pembeni ya bozongi na yo, Nzambe na boyengemeni. Tozongisi yo lisusu matondi mpo na elobo totangi katikati na Psaume. Liloba na yo ezali oyo ezali mbala sambo yango epetolami, mpe yo moko tika ete okengela kokokisama yango. Mpe yo olobaki te: "Ngai nakotelema mpo na nakoka kosala oyo ezali sembo, mpe nakoka kosunga baoyo bazali kozela." Oyo biso azali kozela libiki kowuta epai na yo, mpe tozongiseli yo matondi na ntina ete biso ozali kotalela kaka lisungi euta epai na yo. Biso tondimi ete yo okosalisa biso, mpe tondimi ete yo oyo yo osungi, ye akosungama, oyo yo obikisi, ye akobikisama, oyo yo obikisi na nzoto, ye akobika na nzoto. Nkolo, nazali kozongisa matondi kouta na motema na ngai mobimba mpo na ngolu oyo nyonso, mpo na mapamboli nyonso, komekama nyonso na nyonso, Nkolo, mpe na lolenge oyo biso tosangani awa na kimia, wana mitungisi ezali te, tozali koyoka liloba na yo, mpe biso tozali kosangana na liboso na yo. Longola oyo nyonso ya mabe, kozanga kondima nyonso, longola makanisi nyonso na mabe oyo tokoki kokanisa likolo na baninga, mpe sala ete nzela moko malamu mpe ozwa esika monene katikati na biso. Pambola bandeko na biso, pambola ndeko na biso oyo akosolola na biso, mpe tondisa monoko na ye. Lokumu mpe masanzoli na yo, Nzambe azali na bomoi mpo na libela na libela. Amen, amen. Tokoki kofanda. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na biso. Ngai nakanisaki ete eza esengo soki tokontinue kaka kobondela nsima na biso koyoka. Tolobaka mingi kasi biso bondelaka mingi te. Tozongisi matondi epai na Nzambe. Biso tokokaki koloba lokola psaume to nzembo elobi na liloba oyo ete na Psaume 12 na verset 2: "Nkolo, ya kosunga biso, mpona ete bato oyo ya malamu mpe baoyo oyo ya boyengebene baza lisusu te." Ezali lolenge wana ete biso nyonso tokoki kobanda mpe tokoka kokanisa, mpona ete yango ezalaki na ntango wana, me nyonso to ezali kaka eloko ezali kozonga. Mpe biso tokoki koloba lolenge moko na ntango na biso. Bato oyo ya malamu bango bazali lisusu te, kasi Nzambe apesa biso ngolu tokoka kozwa makasi kowumela, ete na se oyo ezala so na bato oyo bazali na elikya ntina suka. Toyebi ete ezali nde na suka biso nde tokozwa motole. Boyebi ete ngai nazali moteyi te. Nalingai ete ndeko Frank akontinue, me nakotanga moke na liloba, mpe yango ekolandana na oyo biso toyoki. Na ntango na biso, lokola na biso tolandi yango, toyoki te bato bazali kolanda banzela na bango, mpe bango bazali koloba lokola bango balingi, kokanisa ndenge bango balingi. Mpe kotalelaka ata mosusu bandimi. Nzokande liso na Nzambe ezali kotalela bato nyonso, mpe yango ezali komona bato nyonso. Nalingaki kobanda liteya na ngai na oyo elobami respect, botosi. Tobandaki kotanga yango, mais eza na makambo minene oyo biso tokotanga mpo na bato te, mais ezala mpo na biso. Ebongi na biso tozwa yango na motema. Ntina nini ekozala biso totangaka makambo soki biso tobongwani te, totikalika bato na kala, tobanda kokanisaka lokola biso tolingi? Mwa liloba na Nzambe ezali na ntina te na ntina na biso. Etangama to totanga yango te, nandimi ete tozali kati na bato bazali kaka kotanga te. Elle n'est pas vraie, c'est bien. Elle n'est pas censée être vraie, mais j'ai déjà constaté à maintes reprises. Nga namoni, nabiki na mbala ebele était souvent vrai. ete makambo oyo ezali ya solo. Kasi biso tozali kozongisa matondi epai na Nzambe na ntango oyo biso tozali wana. Frère Branham azalaki koloba Marie azalaki na respect te, yango azalaki na respect te. Bango bamonaki makambo ebele oyo Nzambe asali, makambo minene, kasi bango bazalaki na botesi moko te liboso na Moïse oyo azalaki moponami na Nkolo mpe na makambo oyo nyonso Nzambe asalaki. Yo ozala mondimi upa, yo ebongi na yo otosa Nzambe mpe otosa oyo ye azali kosala, to yo moko okozwa conséquence ya makambo na yango. Yango nde yango etatolami na ntango oyo. Oyo azali na botosi na liloba na Nzambe te, oyo atosi motindami na ye te, aye akozwa lifuti na ye. Ekozala na lolenge moko na ntango na biso, ekozala lolenge mosusu te. Ata tozali bato ya ndenge nini, nakoki koleka batango ebele. Yango nde frère Branham alobi: nakoki kozwa batango ebele kotatolaka na makambo oyo ekomi na bomoi na ngai, kasi ngai nazali kotika yango pembeni. Mposa na ngai ezali ete bokoka kososola likambo nini oyo ngai naza na mposa naloba. Ebongi na bino bozala na botosi. Ngai namoni bandeko mibali oyo bazalaki koseka, mpe na mwa ya suka ya mokili ya ntango bango banyatamaki na motuka, mpe namonaki bato oyo basanganaki mpo na ngai. Nakomaki na esika moko, mpe ntango nazongi après 6 mois, bango nyonso soit bakufaki, soit babomaki bango, to bango bazwaki bamaladi ya ndenge na ndenge to makambo ya ndenge oyo. Ebongi na biso tozala na botosi mpona makambo na Nzambe. Nazali kokanisa lisusu ete na ndeko moko ya mwasi, na pokwa moko nazalaki koteya na lisanga moko monene ya Babatiste. Ndeko mwasi oyo, tata na ye azalaki diacre to mokengeli. Na ntango wana ye azalaki kozela ngai wana na liboso na ekuke. Ntango nabimaki, alobi na ngai boye, yabi ete obongi na yango oyeba eloko moko. Ne me mets plus dans une situation aussi embarrassante. Nanu namona makambo ya ndenge wana te. Nayebisi ete Nzambe abengi yo. Ye azongiseli ngai makambo ya ndenge na ndenge. Alobi ete ngai nazali mwana moke mpe naza na bomoi na ngai eza nano molai, mpe biso tozali na bonzambe mpo na tata na biso. Mpe nayebisaki ezali ndenge wana te. Moko moko oyo akufa ndima na ntango mpo na ye moko. Abete soki nalingi moto asolola na makambo oyo, nakozwa moto oyo azali malamu, azali normal, nakozwa moto lokola yo te. Okoki kokanisa. Lolenge nini bato bazali kodondwa na makanisi na bango, na maloba na bango. Biso tolingi kosambisa bato te. Biso ebongi na biso to mituna ete: kasi oyo etali biso, oyo etali ngai, oyo etali biso nyonso? Ngai nazongisaki ye yano mpe nalobi na ye ete: kende, kende, elongwa liboso na ngai, loba oyo olingi, yango ezali kotungisa ngai ata moke te, kasi mokolo moko yo okoregretter makambo oyo olobi. Ntango moke nakomaki so na mboka wana, namonaki azali kokita kouta na nzela, mpe ye azalaki moto oyo lokola liboma, mpe azalaki na makaya mpe na bawiski na milangi. Mpe nayokaki litatoli azalaki koloba, ayebisi ngai: tokanisi mokolo susu wana yo obengaki ngai, ezali makambo na solo. Mpe bandi koloba lisusu, Molimo na Nzambe eyaki kotatola ngai ete, mpe alobi na ngai nakoka kozonga epai yo ozalaki. Mpe banda wana nazali komona ndenge nini molimo ya mama na ngai ezali konyokoma kuna na lifelo. Tala makambo elekaki. Ebongi na biso bolakisa botosi na Nzambe, yango nde ezali na motuya. Ebongi na yo osala yango, ndeko na ngai, ebongi na yo osala yango. Jezabel ye azalaki na botosi ata moke te. Bokanisa ete ntango moko bana bazalaki na bozangi kotosa mpo na bango balakisa bango mabe na bandako na bango. Mpo na makambo oyo elekaki na ntango wana, Eli ye bazalaki kosepela na ye te mpo nete ye amemaki nzala na mboka. Ezalaki wana bato oyo bazalaki koteya, kolakisa bana na bango ete Comment un homme comme Élie aurait-il pu être kolakisa bango ete tala ete motu lokola Eliya akoka kobongwana mpe akende na Nkolo. Bango balobi te, babomaki ye, ye amataki na lola te. Wana nde bazalaki mateya, bato bazalaki koteya na bandako na bango. Mpe Elize azwaki esika na ye, ye akomaki oyo motindami ya ntango na ye. Mpe akomaki na esika moko, amonaki bana babandi koganga, koseka ye: o tata oyo azangi suki, bino nde bozali koteya motu na bino akendaki na lola. 2 Rois 2:23. Bango bazali kotiola ye, bazalaki kotielwa moto na Nzambe, mpe bango bazali kotosa liloba na ye te. Oyo ayaki nsima na Eli, ye azalaki na nguya moko na Eliya, mpo ete molimo na Eliya ezalaki mpo na kati na ye, mpo ete ntango ye ayaki, asalaki eloko moko lokola Eliya. Yesu alobaki ete soki moto moko andimeli ngai, akosala mpe misala na ngai. Jean 14:12. Bilembo oyo ekolanda na baoyo balandi, bandimi. Kasi bato wana bazalaki na botosi ata moke te mpo na Elize, bandimaki. Kasi Elize, molimo ezalaki kati na ye, mpe ye nde azwaki manteau na ye, abetaki na manteau mpe yango efungwamaki. Elize asalaki bilembo moko oyo Eliya asalaki, mpe bato nyonso bazalaki kotatola ete molimo ya Eliya ezalaki na Elize, mpe mboka mobimba eyokaki yango. Mpe bato bazalaki kotiola ye, koseka ye, botala motu wana oyo, moto oyo azali ya kokweyaka kweyaka, azali koloba ete ndeko na amataki na lola, eke bampunda bakitaki mpe bamemi Eli. Biso tomona biloko ya ndenge wana te. Solo bango mpe bamonaki yango te, mpe bango bamonaki mpe bampunda, bango bamonaki ata bacharrette yango te. Balobi ete Eliya akufaki, bakunda ye. Mpe bango bazalaki kotiola, mpe bango bazali koloba makambo na ndenge na bango, mpe bazali koloba lolenge moko susu lelo. Soki bazalaka, bakoloba mpe ndenge moko balobaki koloba mpe na ntina na Yesu. Oki bayekoli na ye bayaki bayibi nzoto na ye, Matthieu 18:13. Bayaki bapesaki basoda mbongo. Nzokande Yesu asekwaki. Eli réellement amataki na lola na bapunda na basharo ya moto. Wana Elize azalaki komata na nzela wana, suki na ye nyonso tu ezalaki lisusu te. Wana ye azalaki kotangola, bana bazalaki mpe babandi koganga, koseka ye: "Mpo na nini yo omataki na Eliya te?" Bango bazalaki kotiola ye, bazangi botosi. Elize asalaki nini? Ya balukaki na nguya na molimo mpe alakelaki bango mabe. Eloko nini elebi? Bakosi mibale babimaki kowuta na zamba mpe abomaki 42. Kotangela na Roi 2 24. Kozanga botosi, ebongi na bino bokoka kobika yango te. Ebongi na biso tokoka kotosa Nzambe mpe kolakisa ye ete ye azali kopesa bokonzi na ye. Balobi ete Eliya amemamaki na lola. Biso tokoki kosambisa yango te, ka biso toyebi te soki ezali solo to te. Ebongi na yo okanga monoko na yo, koloba eloko moko na makambo wana te. Yo koba kaka koleka ntango ye azali kotambola. Toyebaki ete ye akoya na ville lelo mpona koka kopesa lisanga moko. Soki aye akutani na biso na nzela ya towuti baclasse na biso, loba kaka "Mbote révérend" to "Mbote monsieur", pesa ye kaka mbote. Kasi na ntina na yango, bango bazalaki koloba makambo ya ndenge na ndenge na ndako. Bayokaki tata na bango, papa na mama na bango bazali koseka. Nani yango akoki koyeba? Baza koloba ete oyo mpaka wana ye amataki na lola. Bino bokoki kondima makambo ya ndenge oyo? Bango baza koloba ete motu wana oyo azali so na suka te, aza so na suki te. Wana kutu ye alekaki nano ata 35 ans te, ye azali koya awa. Ye alingi kosangisa bato. Ye aza kokanisa ete biso tokondima makambo ya buzoba ndenge oyo. Ye azali nani? Bango bazali kotiola ye, mpe ye akoki koya na lisanga na biso te. Omoni, lokola Eliya mpe akendaki na balisanga na bango te. Ezali kaka lolenge wana ya bato oyo bazali kokosakosa. Babe ete ye azalaki nde kokosa bato, ye Eli. Bango nde bazalaki kolakisa bana na bango. Kasi soki bango balakisaki bana na bango botosi mpona bato na Nzambe mpe abondela ntina na bango, me balakisaki bana na bango bakoseka ya kotiola. Ezali mpe lolenge moko mpona bana ya lelo. Bango bazali kaka kosaka, kosekaka, bazali koseka, kotiola oyo ezali motei koteya liloba na Nzambe. Mpe Eliza ayebisa bango na nkombo na Nkolo na ntina na ya bana oyo te, kasi na ntina ya baboti oyo bazangaki botosi mpe balakisaki bana na bango na ndenge nini ya kozanga botosi na bato na Nzambe. Mpe bankosi mibale bayaki babomi 42 bana na ntina ete bango bazangaki botosi. Nzambe azali kosenga ete tozala na botosi, totosa basakoli na ye. Bango basepela batosaki mosakoli na ye te, bango batiolaki ye. Ata bazali kondima te, bongaki na bango bavanda na kimia, kasi ezali ndenge wana te. Bango basali na makambo na ndenge na bango. Bango balobi makambo oyo ebongaki te bango baloba. Eloko nini ekomelaki bango? Tokoka kotala sasa epi bato bazalaki na botosi. Soki tozwi Sunamite, ntango ye amonaki mosakoli moko wana Elize, ye azalaki moto na mwasi na Israele te. Ye azalaki Sunamite, kasi azalaki kondimela Nkolo. Ntango amonaki moto na nzela, ayoki ye koloba mpe amoni bilembo oyo bikamwa azalaki kosala. Mpe ye azalaki koloba ete ezalaki, soki ezalaki solo ou pas, ezali lisolo moko ngai natangaki, ekomaki ete bambwa balingaki kolia bana moko, mpe Sunamite azali kotala ndenge nini bambwa oyo balingaki kokweya na bana. Mpe moto oyo ya Nzambe atelemaki, azalaki koleka, mpe atombolaki nzeta na ye likolo mpe abondelaki, asengaki ngolu na Nzambe mpo na bana wana mpe bambwa oyo batikaki bana wana. Nayebi te soki ezalaki solo, ntango mosusu mpe ezakokaki kozala ndenge wana. Ekomami ete katikati na Biblia, mwasi oyo ayebaki ete oyo aza moto moko na Nzambe, ye asosolaki oyo ezalaki ete moto oyo azalaki moto na Nzambe. 2 Rois 4:9. Ye azangaki botosi te lokola Jezabel, kasi mwasi oyo azalaki na botosi na Eli. Mpe abi ete biso na mobali na ye ebongi na biso tobongisa esika moko na kati na ndako na biso epona ete moto na Nzambe oyo akoka kobika. Namoni ete moto oyo akomi mokolo, namoni ete mandefu na ye ekomi deja oyo ya bakolo. Ye azali kotambolaka na nzete na ye. Ntango azali koleka ye na moi boye, ye alati bilamba oyo ya bantaba mpe wana nzoto na ye vraiment ezalaki oyo ezali na motoki euti na moi makasi. Ayebisi mobali na ye ete tokoka kotongela ye mwa esika oyo, mwa chambre moke epai nini ye akoki kopema. Tobenga bato ya mayele bayebi kotonga, tobongela ye esika. Mpe ngai nayebi te moto azali moto na Nzambe. Ye azali moto oyo na Nzambe, azali moto na Nzambe. Omoni ndenge nini bokeseni ezali? Mobali na ye mpe andimaki makambo oyo. Abete: "Chéri, nga mpe namoni moto oyo, mpe nayoki, nataliyeli ye, mpe namoni ete oyo ye azali kosala, nandimi ete azali moto na Nzambe oyo na bule. Yango nde biso ebongi na biso tosala. Tobengisa moto atongaka malamu aya atongela ye mwa esika, mpe akoka kovanda mwa moke, apemaka." Mpe ntango oyo profete akomaki, ye mpe aye, atali, amoni te bato oyo bapesaki ye lokumu, basali eloko moko mpo na ye. Mpe ayebisi Geazi oyo mosali na ye: "Benga bango. Eloko nini nakoki kosala na ntina na bango, to nakoki kosenga bakonzi na ntina na bango, bakoka kosala bango?" Geazi alobi ete bazali na mwana, babota te, mpe mobali na ye azali mpaka. Na 2 Rois 4:14. Ntango ye alekaki ekuke mpe alobi ete na ntango oyo kaka, na mbula oyo, Nzambe akopesa mwana. Mpe na ntango wana, na mbula elandi, ye azwaki mwana, abotaki. Kasi mwana wana, ntango akomi na 12 ans, na 4:18 wana, mwana wana akendaki na elanga kokutana na tata na ye, mpe moyini ayaki, alobi ete ngai nakosukisa bango na mwana oyo, mpe apesaki ye maladi, mpe mwana oyo akufaki na maboko ya mama na ye. Mpe mobali na beti: "Kende komona moto na Nzambe." Na 2 Rois 4:23. Kasi mwasi alobi ete ngai nakokenda ata yo okanisi ete tokomona ye te. Tika ngai nazwa mpunda, nakendi. Mpe akendaki. Ntango ye azalaki komata na nzela wa, Elize atali kuna na likolo, atali, alobi ete: "Tala mwasi oyo Sunamite azali koya, azali oyo vraiment motema na ye ekwei." 4:25. Na motema na ye, ye ezali ya kobukana, mais Nzambe alobi na ngai eloko te. Omoni ete Nzambe aza na ntina atako akoloba na yo nyonso, aloba mpe nyonso to na basakoli na ye te, kasi ye azali kosala oyo nyonso aye nde alingi. Oyo ezali ndimbola moko makasi. Eloko nini elekaki na esika oyo? Elite alobaki ete: "Mpo na nini na Nzambe, mpo na nini olakisaki ngai te? Mpo nini olakisaki ngai te?" Mpo na ntango wana eloko moko elakisaki ye te, kasi Elize amonaki ete nyonso to ezalaki malamu. Ntango akomaki wana, mwasi alobaki ete: "Solo molimo na yo ezali ya bomoi, ngai nakotika yo te." Ti ntango mwasi akomamo, Nzambe akopesa yo vision mpo na ngai. Mpe Eli azwaki bato na ye, akotaki na chambre epai ni mwana oyo akufaki azalaki. Ye atambolaki tambolaki na katikati ya esika wana na ntina ya mwasi oyo azalaki kopesa ye limemia, mpe mobali na ye mpe azalaki kotosa ye. 2 Rois 2:34. Ye azalaki kokende mpe kozonga, kozonga, ti ntango Nzambe azongiselaki ye eyano. Ye asimbaki mwana oyo, mpe mwana oyo akosolaki mbala sambo. Mpe ye azwi ye, azongisi ye na mama na ye. Soki tozwi mpe Marte, ye azalaki mpe oyo azalaki koluka kolambela Nkolo biloko malamu, kasi Marie azalaki toujours zingazinga mpona koyoka liloba. Ye azalaki kokanisa te o boye na boye na ntina etali nzoto te, kasi Marte ye azalaki toujours na mposa alambela Nkolo oyo ya malamu, mpe place ya kovanda ezalaki malamu, mpe nyonso ezalaki na esika na yango. Alingaki kosala na nzoto eloko ya kosepelisaka Nkolo, kasi Marie ye mpe azalaki kosala oyo na ndenge na ye. Kasi bato ebele bazalaki koloba mabe na ntina na Mark, kasi ekomaki mokolo mosusu mpo babwaka koloba ete ye ebongaki azala oyo azali kotalela liloba. Kasi mokolo mosusu ye mpe Mart alakisaki ete botosi na ye wana ndeko na ye azalaki kokufa, abengaki bakende koluka Yesu mpona akoka kobondela na Jean 11:3, kasi Nkolo ayaki te, mpe akendaki na ye kote mosusu, mpe atindaki lisusu maloba, mpe Nkolo ayaki kaka te. Kasi ntango Nkolo ayaki, ayoki Marte aye epai na ye mpo na koloba na ye ete: "Mpo na nini yo oyaki te ntango nabengaki yo?" Kasi ye alobaki ndenge wana te: "Ndeko na biso alalaki awa, aza kobela. Biso totiki nzambe na biso, tolandi mateya na yo, mpo neti mpe ezalaki kondima ete yo ozalaki moto na Nzambe. Ndenge nini moto na Nzambe akoki kosala biso boye? Biso baoyo tozangi baboti, tozalaki kozwa bomoi na biso mpona kosalela yo. Biso tozalaki baoyo ya yo lokola batata na biso bazalaki. Yo omemi biso na makambo na lokuta. Biso tondimi oyo yo ozalaki koloba na biso, to yali mwana Nzambe, yo ozali mosakoli oyo Nzambe atindi. Ndenge nini biso tokoki kondima yo, yo moto oyo okokaki koyoka te ntango ngai nabengaki yo, ntango ngai nazalaki na bosenga na yo? Yo otalelaki biso te, kasi yo okendaki na yo. Ngai natindeli yo maloba, Yo mpe oboyi yango lisusu, mpo na nini osalaki boye? Kasi Marti soki asalaki ndenge wana nde na ntango wana makambo ezalaki ndenge wana te. Kasi ye akimaki liboso na Nkolo mpe akitani na makolo na alobi ete, Nkolo, soki yo ozalaki awa, ndeko na ngai alingaki kokufa te. Na Jean 11:32, ye azalaki na botosi, yayebaki ete liboso na yo azali wana azali Nzambe. Ye azalaki na botosi mpe azali kobenga ye ete Nkolo na ngai. Alobi ete, Nkolo, soki yo ozalaki wana, mpe nyonso wana nabosani, kasi soki ozalaki wana nde ndeko na ngai akufaki te. Ka Yesu azongisi ete, ndeko na yo akosekwa. Yabi ete, solo, nayebi ete akosekwa na ntango na suka. Kasi Nkolo alobi na ye, ngai nazali lisekwa mpe bomoi. Oyo azali kondimela ngai, ata akufi, ye akobika, mpe oyo azali kobika, ata azali akufi, ye akokufa te mpo na seko na seko. Oyo ayambi ngai, ye ayambi oyo nani atindi ngai. Wana Yesu alobi. Kasi oyo azali koyamba ngai te, akoki koyamba mpe Nkolo te, Nzambe te. Yo olobaki ete Nzambe azali tata na yo, kasi bascribe balobi ete tata na bino azali diable. Ebongi na bino botosa ye, bondima ete ye azali Nzambe. Marte ye azalaki na bondimi wana. Azali na mwa makambo moke oyo etali ndeko mwasi oyo ngai nalobaki na ngai. Nakoki kotanga nkombo na ye te, oyo ayaki komona ngai na ntango wana. Na lolenge nini ye azalaki na lolendo, ye azalaki wana. Ezalaki oyo mopagani ayaki liboso na ye, ayebaki te ndenge nini ya kopusana na Nkolo te. Ye azalaki na bosenga, ye ayebaki te oyo azali mwana na Nzambe, mpe azalaki kondima yango ete soki Nkolo azalaki kozongisela baninga eyano na Nzambe, mpe akozongisela ye mpe eyano. Ayebaki ete oyo nyonso tu ye akoloba, yango ezali liloba na Nzambe. Mpona soki ezali liloba na Nzambe mpona Bayuda, yango mpe ezali liloba na Nzambe mpona bapagano. Yesu atali ye mpe alobi na ye, Nkolo, oyokela ngai mawa. Matthieu 15:22. Abengaki ye mwana na Davidi po ayokaki te bajuif bakobenga ye mwana na Davidi, kasi ye akoki kobenga ye mwana na Davidi te. Bayuda nde bakoki kobenga ye na lolenge wana, kasi ye ayokaki ndenge bazalaki kobenga ye, mpe ye alukaki mpe akoka kobenga ye na lolenge wana mpo ete Nkolo akoka koyoka ye. Ye alingaki akoka kopesa limemia epai na Nzambe, kasi Nkolo asosolaki mpe amonaki ye mbala moko. Ayebaki ntango ye ayaki, ayebisi ete, yokela ngai mawa, Nkolo, mwana na David. Mwana na ngai azali na molimo mabe moko ezali komemamema ye. Matthieu 15:22. Mpe ye atalaki ye, alobi ete, nakoki kozwa mapa ya bana te nabwakela bango bambwa. Yango ezalaki eloko moko ya pasi. Nkolo aboyaki. Eza kaka aboyaki losambo na ye te, me ye amonaki ye lokola mbwa. Omoni ete na Biblia mbwa ezali eloko ya mabe, kozwa bilei ya bana kopesa bambwa. Kasi ye azalaki na limemia, alobi ete, o Nkolo. Ye asosolaki, ayebaki te oyo azali mwana na David te, kasi ye azali Nkolo. Yango alobi ete, o Nkolo, ata bambwa oyo ya mike baliaka ata biloko oyo ezali kokwea na mesa ya bakonzi na bango. Na lolenge wana te makambo wana nyonso to elekaki. Elakisi botosi nini aza na yango. Mpe Nkolo atalelaki epai, alobi ete: "O mwasi oyo, kondima na yo ezali monene. Zonga epai na yo mpe okomona mwana na yo ndenge azali." Mark 7:29. Yango ekokisamaki ndenge wana mpo na nini? Parce que ye azalaki na limemia, ezalaki na ndenge na ye ya kobika. Soki alobaki ete ezali malamu te kozwa mapa na bana wana, Nkolo alobaki ete yango ezali lolenge wana te. Imagine que catholique moko ayaki, alobi ete: "O frère Branham, tala ete Nzambe ayokisaka biso, ayokelaka yo, bondela mpe mpo na ngai." Soki ngai mpe nalobi ete nakoki kozwa ntango na ngai te mpo na bana na Nzambe, nakoka kosambela mpo na bino. Nasambelaka mpo na bacatholique, bapentecôtiste, mpa mpo na bakatolike. Yalingaki koloba nini? Ta mosusu yalingaki kokima na kokima mbangu mosika na ngai. Kasi mwana mwasi alobaki ete: "Nkolo na ngai, biso mpe bambwa tozali mpe ya kolia biloko oyo ezali kokweya kowuta na mesa ya nkolo." Yango esimbaki ye na mbala moko, mpe ye atalaki ye, alobi ete kondima na yo ezali monene. Ezali lolenge na ye ya kobika, ndenge ye azalaki kotosa Nzambe, mpe wana azalaki kolakisa limemia na ye liboso na Nkolo. Soki totalelaki ti awa, ezali liloba moko na bule. Nandimi ete kotalelaka makambo oyo nyonso, biso tolobi mingi. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu. Nandimi ete limemia ezali mingi na ntango na biso, kasi Nkolo asunga biso tokoka boza na botosi na liloba na Nzambe, to na botosi na bato na Nzambe, basakoli oyo Nzambe atie kati na biso. Tokoka kotosa bango nyonso ndenge ndeko Branham alobi na biso. Mpe ezalaki na ntango wana bato bazalaki na botosi, mpe Nzambe andimi ete aza na bosenga ete bato bazala mpe na baoyo bazali na botosi na ntango wana. Wana ezali mokano na Nzambe. Nzambe asunga biso nyonso. Soki tozali kobika na mokili oyo bato bazali na botosi te, soki toza na bosenga ya lisungi, biso tokobima. Ata biso même bandimi bazangaka des fois kondima, kolimemia, kasi Nkolo ye azali koyokela biso mawa. Ebongi ete ye moko abongisa biso lokola biso tomoni na bandimola oyo nyonso elakisali biso na ngolu. Lokumu mpe masanzoli ezonga na nkombo na ye. Totelema, tozongisela ye lokumu. Tata na biso ozali yo likolo, tozongisi yo matondi na lisanga mobimba mpo na liloba na yo na bule, mpo na sango oyo opesi na nzela ya basali na yo, basakoli wana. Biso ezali na botosi mpo na ndenge tozali komona makambo oyo osololi na biso. Nkolo, olakisa biso, olakisi biso baoyo bazalaki na botosi mpe bazalaki na yango te. Yango ezali lokola ndenge mpe moko na ntango na biso, kasi pesa biso tozala na botosi mpo na liloba na yo mpe mpo na biso na biso, mpo na basakoli na yo, mpo na bato nyonso. Pesa biso ngolu tozala na limemia mpo na bandeko na biso, mpo na bakonzi. Sala ete biso tozala baoyo ya solo bazali kondima na mitema na biso mimba, mpe tia limemia oyo katikati na biso. Nkolo moyengebeni, tozali nango vraiment mosenga. Nkolo oyo oyebi mitema na biso, nalingi kotelema te. Tika ete mosali na yo prophète alobaki lisusu awa ete abete: "Botala, bokoka kozala na komikitisa. Botala ete bino bozali mike par rapport na baninga. Bino moko bomona te que bozali likolo. Etika ete bato mosusu bakoka komona ete oyali monene." Nzambe apesa biso ngolu tozala toujours baoyo bamikitisi. Natiki tomimona te tozali bato baleki minene mpona. Bato mosusu. Nkolo, tozongisi matondi na message opesi biso na nzela na ngolu. Nkolo, tolingai tozala wapi soki yo obengaki biso te, soki yo moko nde obimisaki biso te mpe omemi biso ti na ntango oyo, ti na esika oyo? Eza nde loboko no nde ememi biso tozala na esika oyo tosangana. Nabondeli mpo na bandeko na ngai mibali mpe basi. Sunga moko na moko. Oyebi mitema na biso, oyebi te tozali bato oyo tozali kobosana, tozali na bolembu. Ntango mosusu maloba na biso ezali koloba oyo ezali na ntina te. Limbisa biso, Nkolo. Salisa biso na ntango oyo na suka. Toyebi ete moyini azoluka kobebisa biso, apanza biso. Azolinga ete tokoka kozala na boswani moko likolo na likolo. Azoluka kokabola, tozala biteni na biteni. Kasi Nkolo, pesa biso ngolu tokoka kozala na lisanga mpe tokoka kozala na botosi moko likolo na basusu. Torespecte yo, torespecte likolo na yo. O Nkolo, longola oyo nyonso motema mabe, mbuma mabe kati na mitema na biso. Tika ete enemi akoka kozwa bokonzi likolo na biso te. Nkolo, longisa biso lokola ozalaki molongi. Lokumu masanzo ezonga na mboka na yo. Tozali konetola nkombo na yo. Nkolo, yamba lokumu masanzoli. Tonetoli yo na nkombo na Yesu. Amen.